balobi eza hommage ya papa Lutumba Simaro tozolela toleli papa Lutumba Simaro biso mpe bayembi tozolela babetilinana mpe bazolela papa madrumere bazolela etina batongongi bazolela papa nayebi kuna nakata Londres ma Charlotte Ibrahima ya Nzambe igense samba binotu bosala mawa kolela ya papa Lutumba papa kenoki swaka traitement mère retour interdit ya komi koli salibiso pasina potema ouais ça c'est bien méchant ndeka likolo ezara hommage papa Lutumba moi improvisation et ça la bien tozolela au Japon na évité marambo sto suka mwapi ouais tozolela kaka papa bobo japonais molobeli na bino azolela kaka papa Lutumba bana Londres bana partout dans le monde fait nanga Zidane Fikula na Canada balobi Trésor Mbumba na Dallas na mosika tozolela papa Lutumba pe a son âme papa Lutumba Simaro bomba mai na yo ya miso okolela masumu na yo naboyi osimbanga na nzoto maboko na yo matondi makila ya motema na nga obimisi ochubinga ndelikonga ye ouais merci mingi bana London tozolela kaka papa Simaro Lutumba papa na biso donc partout dans le monde pourquoi pas Ibrahima ya Nzambe yolela papa Simaro Lutumba pesa tango eza orchestre ya monene ya monde eza orchestre ya monene ya Congo Ibrahima ya Nzambe aza collègue ya ba leader nyonso ya partout dans le monde oya minene pourquoi pas biso nde tolela père na biso Simaro Lutumba te donc tolela Simaro Lutumba maman Charlotte Pigeon pe nanga Tony Twingi les Golgan na bosani yote ikete samba bino tout partout dans le monde donc tolela papa na biso Lutumba na ebite ndeka likolo na ebite linya rolobesa te ma Charlotte Pigeon Tony Twingi Gogan igetse samba bana tout ya Londres donc na minute oyo ekwende biso obiso nde ba artiste tozolela nenga monga Ibrahima ya Nzambe ma Charlotte Pigeon toza pena na matanga papa na biso Simaro Lutumba yango ezo senga fa ba soutien na bino donc toza pena na matanga makambo za bele ya solola merci na pesi bino tout merci bana Londres toza toujours en contact mikolo tout toza na matanga tozolela toujours mama ina ya miso Kanga is a stop.